Bienvenue mesdames et messieurs, merci encore on a toujours dans les cadres Masolo et Mboka. Et voilà, nous allons recevoir pour vous Serge Kindomba. Vraiment l'actualité, les enjeux de l'ère. Yamboka Nabiso, surtout le 23 juin déjà polémique. Débat sur la toile où l'arrivée à Jean-Pierre Bemba coïncidait avec messe d'action de grâce pour la fête Tshisekedi. Et voilà, Torbeta Masolo et Belé, les invalidations, il y a des députés à la Mouka, Torbeta Moué Belé, gouverneur de la ville à Kinshasa, donc avec Kindomba. En tout cas, sans plus tarder, bonjour Kindomba. Bonjour de Ousmane. Voilà, Serge Kindomba, ça fait plusieurs temps, les Congolais, surtout dans la diaspora, Serge Akendawa, Benjamin Tshisekedi, Akendawa, nous allons défendre temple, nous allons défendre idéologie, il y a Etienne Tshisekedi. Les lots d'élection de qui, Yoko Bungi, d'abord, on va Bunga Akendawa, et avant de mettre ma solo. Liboso o na kwe kopesa bango na pesi bango mbote na ba nyonso o babande kondimela etumba ya moto na bande ko benga ekumbaki national Tshisekedi wa mulumba milele na milele 2050 mukongo nzoko moto ba congolais ba lobi soki boche ego national vike Kabila tekaki ego national na prima ngondo akabeli na bato babomaki peuple congolais loko akatumba mwake Kabila komisaki bango ba ego national biso tobaki te ekumbaki ali moto il faut kokende au-delà héros national yango moni tobengi ye père ya démocratie congolaise yango moni tobengi ye référence etumba ya résistance nawe ali na poto nawe ali na Kinshasa olinga Tshisekedi olinga ete yebake o azali na ADN ya ba congolais tolobi référence ya résistance ya etumba ya changement moto ya motiva biso apesa biso makaso to koma nango kombo na ye Tshisekedi wa mulumba ekumbaki national na ye mapona meleki lolenge leki tolobaki yango e ali obena candidat mibale fale tondi tolobaki ata ko mapona mesami soki Kabila na mayelo ya mabe na motema likundo Kabila ali nango soki alinga imposer biso sadari tokolinga te tolobaki soit ezali vi na biso tokokabela Kabila lokola rataki koboma biso na 18 ans na ye na nzela ya nzala ya conjoncture ya pasi ya misère ya impozaki peuple congolais oyo ya parenaki mafia na Congo lokola rate koboma biso ndenga bomisi ba congolais mususu tolobaki soka che sadala posa nini akoboma biso atali tokei na maponami na mokitani na sadal peuple congolais beti sadal makale kale obaki na bilate obande ba présenter ko peuple tolobaki ali soki Félix a gagné te ou be failli te to kondima te na bato wana mibale wa ko gagner maponami de peuple congolais kondima maponami sami peuple congolais beti sadal makale kale ba voter Félix Tshisekedi o ba congolais ba benga ka kilo ya peuple et suki wana te de Kousumana tokei na ndako o babengi ya bakeli mibeko esiko Kabila tindaki moyibi ya nanga ayebise mission nga na pesio yali ya koyiba ba congolais victoire mission nga na pesio il faut qu'on nomelenga ba député Kindomba ki candidat na pesi bana nyonso to ya funa longonya merci il faut na cessa même journée moko to koloka to partager moi kopo to lia mo mosuni na mwama ya sukali poto sani to pesa nzambe longonya bobola kisi volonté ya kopesa ngai mingongo mais tango ekomi na moma ya maponami mwasi moko abatamaki na compte ya société civile mama Yvette mwasi ya nanga o bana Kinshasa bayebaki te na landeli ye boye nzoka ndaki na parti ya Puisse Mobile entre tanga no to yebi Puisse Mobile abibeta katola lobi ya ze strakabilis ya za kabiliste na niveau élevé ya likolo makasi aleki ba ya se moi je suis tokei na mapona mais ya ubata na compte ya société civile na déboulodé ye na exposer une opinion na lobi bana Congo bana Kinshasa bo fongola miso boni nanga ko ekoloba na biso kazali église au milieu de village ya zali moto société civile mais molonga nio ya ye mama ya bana na ye moto ayebi pasi ya nanga ya butu
ye wana nanga tindia ke ko poster na patana ya puisse mabile balobi belela ndoki ava mongongo sa nini ekimala tango na beleli nanga lobi boni ya ko exposer moi sinanga bo boni ya ko bimisa mafia nga na ngina sala ba congolais na nzela ya Kabila ya ko imposer moi sinanga comme député alobi ou bien Kindomba ou bien nanga na kola kisai tango ba kei lisusu na mapona non seulement na panza ki bana Kinshasa ba voter moi sinanga te kana ya nanga banda wa donc il faut ça campagne non mais au préféré on ça na bataki campagne de ko Ousmane biso bato ba votaki biso bona ba parti tozala na yo biso bato ba votaki biso e yaki bona komba na engagement tozwaki bona mboka etumbo ya biso po to aki nango ya changement le loyer changement to ba changement mais bato balinga ko changer yo kande konanga Ousmane nazo ya malembe na sisa na makambo na tango tokei na maponami nanga obitelo kwa moto abimisi révélation ya mwasi nanga Yvette ke na ngina komisa député na nkopo mwasi nanga bande ko bisa nanga nyonso yo kosala il faut récompenser ngai koza moto vidité le roi Ngoimulunda tala Ngoimulunda aki na 2011 na lolendo na arrogance akobisa Tshisekedi abiyo kolea na monoko mboka lelo to suki wa Ngoimulunda yona le na monoko mboka te aya na maponami ba votete aya na zaku constitutionnel ba boyise makale kale ba boy Ngoimulunda leka obiboni Kabila ko remercier moto te na mafia otu ya salaki électoral na fraude Kabila mesa moni akopesa Ngoimulunda yango ndeko Ousmane tango bakei bazwin teke liboko ekangamaki ya maponami ya bandako bakeli mibeko Nemi Kalev Mutombo nanga na basengesi na moto babenga kobe minako basangadi kuna bakomi kosa fiko fio ba député nino bango balibalongo balobi te longwa ndeko Kindomba ye mosala na finga ka Kabila nga finga ka Kabila te biso to sa kobe mosala ko critiquer Kabila ko bisa bana mboka bosolo na mayenyoso yo Kabila bomi mboka oyo voilà basuki wana te babi o Kabila linganga ite nanga na bango na no Kabila ko lingate ngana zwi nini o ya Kabila o Kabila ko linganga ite soki alike Kabila moto azui via ba congolais soki alike Kabila moto azui ko détruire peuple congolais asali que congolais so réfléchir lisu na mutute moto omi ko réfléchir sur base à libumu tango moto zo réfléchir na libumu alobi nini na kolia nini na kolata nini na komela nini mais Kabila suki wana tende ko Ousmane motuno bana Kongo bazo metuna nini on a 18 ans FC sa salité o ya linga sale la biso asika o azo lukazo ba député belé objectif nango alini na kobisa peuple congolais Kabila non seulement na 18 ans réussi ko détruire peuple congolais mais siko Kabila linga boma o ezali espoir na bana ya bano ya biso pona nini Kabila yebi ke biso doit ki génération ya sacrifier na 18 ans na ye alingi bazo majorité tango bakozwa ba ministère ke bano ya bana na biso ba rêver teke un jour bakoko za espoir na mboko ya bango Kongo ekoko bonga ya biso do bisiye lokuta na ye na mayenyo so eleki mais na motuno tuno lobike maponami ekaboli batu tribalisme yo kumise watu zaki na deux candidats Martin Fayoul na Félix Tshisekedi fallait moko l'équipe l'autre kanga ya opposition yo bobu bana ko bundisa baboyi ndeko Félix Tshisekedi babi Félix Tshisekedi za président nommé te le Ousmane tango na yena na motuno ezali motu ya obana Kongo bazoza balanda etumba ya ekumbaki national biso batoto sa deraka na vision ya Tshisekedi oto bande kondimela komba na ye Tshisekedi wa Mulumba Tshisekedi wa Kabeya Kamwanga bato bandimela ki Mulumba alaki te eyaki etumba ya bakongolais nyonso eyaki ya Bangala eyaki ya Bakongo eyaki ya moto nyonso moto abandundu biso nyonso tolobaki te etumba ya tato ezali etumba babale etumba ya tato ezali contre bato yo ba travailler contre le peuple congolais lo pa Kabila dosangana lingomba ndeko Ousmane na malembe na zoya nazolanda bato bazolekana etando ike ngamoko na ki victime ya kolekana moto moko na télévision noki moto abeti tolo alobi que Adolphe Muzitu ali opposant kolekana ndeko Félix Tshisekedi entre nous ndeko ngai to ala sérieux na Adolphe Muzitu na Félix Tshisekedi nano akoko beta historique ya opposition na mboka nani oyo akoko lobaka zo opposant solo est-ce que bino bobosanike na Muzitu ataki combat na Muzitu ataki combat et na Kabila na mboka bango tout va contribuer na misère ya peuple congolais bayo bali koloba balobi que Félix Tshisekedi ba nommé ndeko na ngai tango tokenda maponami
ata opposition kabwanaki na nzela ya makambo esamaki kuna na Genève yo yebike ngai kuna na Lingomba na nde baaki wana na respect ya moto moko Félix Tshisekedi respect ya Martin Fayulu na Jean-Pierre Bemba bao nyonso tu batikali kuna na tigala ko considérer bango to yebi etumbo ya ngai Katumbi na ndimaka ete pona bakapasho bakongole bali na yango 18 ans otonyo kwami ya Kabila yeba ke Kabila ali parmi bato aparenaki mafia oyo monsieur Katumbi asali na kati ya Katanga ba milliards Katumbi akomi nango akoteka ba minere yebi kende nazo babwe bato ya yeba kosika bakofinga ngandenge ba mesani metali ngai te makambo na olobe engageau bengai. Pourquoi tu es bango que opposition ezali lavage elamba te? Donc le lobe Kabila ko kolala la muki Kalef Mutomba Longwe na ye na FCC akomi opposant le bino bondime Muzito. Yango amoni tango na fandi na tali no bi moto aleki na tandoike. Soki ali bondoki to azolobo. Moto aza normal ali na mai na makila. Yo ko boya Félix Tshisekedi obi que Félix Tshisekedi n'a jamais été opposant. Molobi que Muzitu ali opposant. Il y a régime ya Kabila. Ndeko. Peu Muzito on va Félix Tshisekedi za homme honnête. Ndeko. Muzito ya kui misolo aletana na bosani affaire Sekoko Mulumba na dofu Muzito atako yema ko Sekoko aka modèle te. Nani abosani misolo nyonso bandako to yo Sekoko abimisata. O Sekoko boya ko siéger na Assemblée nationale. Sekoko boya même ko tende kuna na ndako abakelimi be ko lwa moto. Aba ko siéger. Moto na bino ko yela biso yebo bina biso ke ya ali modèle. Pour le cas Félix Tshisekedi de Konangai. Wana alise que toali na misama be ube tumbo tozali ko bunda. C'est être congolais ngal na ali contre ya. Maintenant ngolobi de lelo to kabwani po nini ali na bato mususu balobi etumbo ekomi ya tribal te. Ngana ko bisa ba congolais. Makambo ale uti wapi? Pona moko ya bato bazanga bambuma molimo babengi pasteur mokuna. Tokoyana na pasteur. Ye wana nde oyo oti problème. Pasteur kuna komi amu sa ba intervention ba kala mingi te. Ye wana moto aboti problème. Non, il se considère comme président élu. C'est là où Konangai biso ne tumba Tshisekedi to weko le logo babengi démocratie. Ne tumba démocratie ni biso yo to bundi na etumba. Ne kumbaki national. Na Félix Tshisekedi na Fayulu tango to bani ko bundisa Kabila. Na nzela ya moto azanga bambuma molimo ngoi mulunda. Ayibi biso victoire na 2011. To réclama to bete bokonza Kabila to kondimaka yango te. Martin Fayulu pas aller libre ça démocratie. Soka moni a continuer tumbo ya ye milongo ya kowela ke bayiba ke victoire. Et allié mais biso to yebiki na ba bandimi Félix était. Na ba bandimi président ya Congo yewana Congo de Félix Tshisekedi. Et tumbo yo kande ko Soumane et tumbo biso to bundi. Yake tumba changement. To bundake tumba contre Kabila. To bundake tumba contre système ya Kabila. Système Kabila ya nini? Oyo l'état zali ko parrainer mafia. Oyo l'état akangaka miyibi te. Miyibi ali nani? Batulokwa ba Moïse Katumbi, bali ba miyibi. Batulokwa ba Adolphe Muzitu bali ba miyibi. Oyo bayibi na tango bokonza Kabila bakomi ba multimillionnaire. Lelo bazali na ba immobilier de Konangai na ebisa to na peso exemple ya Sekoko Mulumba. Yo ko bani tango zo ka preuve Muzitu. Si Muzitu premier ministre si bakanga vous a contre Sekoko Mulumba pendenga sala adhésion à l'IDPS. Nazali parmi bateau na boya kae parce que yé pas travailler à l'époque na Kabila na omso ko mako pakola ka moko akapeme na Katumbi bozonga zonga na Efasi Kalombo o abandaki même ko zwa misolo ko bima na caisse à l'état o la koluka ko zwa ko pesa ba féticheur ba bio ba convoquer ba opposant masse population ko bima te ba kopo bango ba bande ko sa ya kwa donc na ko ndima moto modèle wa OK ndeko na ngai tango to ene tumba to bakini boya ko gagner na kati na bango ye wana moto akozani le président to boya ki congolais nyonso kwa ki sadal to baki soki lokwa Kabila zwa biso lokwa makaya boya ye ndenga linga kalinga atumba biso alamba biso amosaka ubena sakasaka ubia sa biso lokwa lifoloto to Kabila ko sa biso nyonso ya lingi mais to kondima sadali te soka mekina sadali mokongo bakoboma biso bo sadali sa bebise dikaswa bana biso aleka atando ike pona kofinga ba mama na yo abiba fingo mama na obezo kusa mama no to bien est-ce que moto modèle au soka président atemela coup constitutionnel a défier ya moto bagitete moto to moni ali plus que même Kabila moto to moni azali na ligne ya Hitler ya komisi biso loko église o ya koloba oui etikala oui non na etikala non to bitete ba congolais nyonso tout osangana ki to lobi bokita tomate
soki victoire et pas Félix et pas failli lutter to kondima yango te tango ba congolais ba ki ba sali choix oyo abimi président aza président ba congolais nyonso oyo ki yango ndeko na ngai ali président ba congolais nyonso tumbo ya biso ya ki tumba contre le système Kabila na yebiso ya système Kabila ki nini oyo ye moko commandant suprême ou ali tata ya Congo azo sani azo parrainer mafia ezeli o lelo bakatumbi ba musitu bakoma ba patron bakoma bato ya misolo na bambusa nyamusi Kabila moto parrainer mafia na bango ebisanga pendant règne ya Kabila Ndeko Ousmane nani o Kabila kangi na tous les criminels économiques on atangeli o kombo oyo lelo bazo roder na opposition oyo bakomi même na leçon ko pesa ka peuple congolais yango na bisiba na Congo bofungola misu. C'est le moment à côté de diviser la diaspora congolaise. Et de Konangai, na yebi que même diaspora a divisé. N'engue nazo bakosi. N'ebiso n'ebiko bakofinga nga balita lebele. Bakofanda bakotomboka. Mais ali makambo etali bango. Biso tumbo ya biso aki contre système Kabila. Système Kabila yaki nini? L'État parraine ka mafia. Mais totali de tumba de Félix Tshisekedi dazo parrainer mafia te. Yena Kabila bali bato bali contraire. Et Toumba Félix Tshisekedi allié le peuple d'abord. Mais Toumba M. Kabila qui l'État contre le peuple congolais. Alors Dino, par rapport à Kabila a travaillé contre le peuple. Contexte actuel, parrainage ou partenariat entre FCCK, est-ce que Félix Tshisekedi va sortir ou soit à la capacité à mettre en œuvre sa vision politique pour la RDC au profit du peuple, slogan le peuple d'abord. Ndeko Ousmane ya liboso na kolakiswa basi. Et Toumba ya Kabila qui l'État contre le peuple. Mais Toumba M. Félix Tshisekedi allie le peuple d'abord. Yeba yango que Félix Tshisekedi ayebi que ti peuple congolais betaki Sadal makale kale akolingate que na 2023 ayebi que bile kozala ya ilungate. Ayebi que bile kozala ya ngobilate bile kozala ya ye. Moto ba congolais ba kolinga ba sanctionner kozala ye. Ata ko ba kozala na alliance. Ata ko ba kozala na accord ndenge bino bolobaka. Mais yeba yango Félix lui sous likolo ali sunaye et ali pona bonheur ya ba congolais. Kwa yebi que objectif esali ke ya koma. Ayebi ke ya zali mwana musala ya ba congolais. Ya zali patwa ba congolais te akoluka sala maye nyonso. Liso ya ye la kate. Etumbo ya ye esiko akomona nungu esiko akomona mabe. Akufanda kate lokwa Kabila parce que Kabila yaki na politique moko ataba bomi ba congolais taliete. Kabila yaki na politique moko alobi atabo beleli doge moto moyibi ya makambo tel Kabila te. Kabila kufanda be kui habite makambo nga apare na kayangwana. Différence ya yena ndeko Félix Tshisekedi ayebi ke ba diaspora mosusu bakotomboka bakofinga ngai mobio tala moto su makambo lobaka. Surtout ba lobaka yom do saki candidat ya côté ya Martin Fayou. Moto na moto akiliba na lobi na yo na bombite na ki candidat dango na ye da IDPS général Jean-Marc Kabunda proposant ngai lobo moko abina ngai awa place Sili wa vont baba to solo bina ngai kende candidat député provincial na boya kango MC ngana ko kende candidat député provincial te il faut que changa national na provincial po ba yo che wana balikinga lobo moko en terme ye tumba kombo na bundi bato wana balikinga te ne tumba abina ngato ali na swate awa place etikaliga na provincial national place ya lité. C'est là où j'ai été sollicité ya kokende de l'autre côté yotani kombo et pas ya moko ba kulutu nango na benga ka garder du temps opposition na kana respect tumba ya mwa mobali wana makasi ndenge moko na respectaka komba ya héros vivant Franck Diongo et tumbo ya ye na kana limemia na yango aye bandimi donc na beti porte ba bisingate aba kolinyo na national na provincial na tous les deux. Voilà. Mais alors entre parenthèses na makamba mapona mais tumbo ya biso akini kobeta Kabila na bato ya ye makale kale na Sadal. Voilà alors lokwa to beti bango makale kale elingi koloba kolo yo azali ne bonga wana il faut que ça nini il faut que soutenir ye voilà opesa ye maboko totika et puis na koyebisa bandeko na biso et tumba ya Félix Tshisekedi ali ya ba congolais ali ya baluba te et ali ya ba kasayen te tango baembaka le peuple d'abord et ali te que tribu moko moto ali na le peuple d'abord soki to sali lolenge wana elingi koloba nini to ko fragiliser ndeko Félix Tshisekedi voilà elingi koloba nini même des marso yo Kabila tambola ki na yango ko babande ko yebisa biso una chambula rais toka pale o babande ko yebisa o bande yebisa biso toka pale una chambula rais
et loko ebomaki Kabila yango. Et puis non seulement ça, Kabila emoka qui na vision ya koluka kosa nini ko diviser Congo. Plan ya Kabila qui a koluka balkanisation ya mboka yango moni sur le plan interne. Kabila imposa qui système. Oui, il dit que pose à la gouverner il y a telle province, il faut à la kaka originaire ya province wana. Soko lobo tu na Kabila na 18 ans na etango azuba katumbi acheba mona katanga. Résultat ngo adini. Voilà, alors le sens ya patriotisme. Moto abomi yango fragiliser yango inito mobutu atikaki ya bomi yango kombo na MC Kabila. Moto yazali azala coupable na misère nyonso peuple congolais. Yango monu sumani soki na fani na bi Félix Tshisekedi abikisi yumo ya Kabila. OK, voilà to moko fallait bakanga ye. To mona lolenge nini bakoye ko sambisa ye ou bien komona ye Monsunyo ya ye ba Congolais bali yango mais il faut penser à Kabila merci. Voilà ça Félix merci. Voilà alors Tino. Alors bon moto ya sauver ye Kabila. Pourquoi Félix Tshisekedi ali te? Pour ani pour Félix Tshisekedi alingi kinya na mboka. Pour ani pour Kabila Félix Tshisekedi alingi te ba Congolais basali basangana. Voilà. Alors alingi te ke basa chasse au crocodile ye meso ye fa pesa. Mais aye ba kabiso Kabila ndenga mona katamba ka ba cortège wana motemo ya ngabe na ebonga katena baka ayumoyo. Voilà, tu as cité déjà dans la dernière question. Il y a des gens qui ont Nico, quand on a zola nabiso par toi, ça, alors on a par rapport il y a d'abord tout le validation, tout le monde va débuter à la Moukane, maladie la Cour constitutionnelle, et puis lobby, débat avec ma casse concernant toujours tout ça la prière, lobby dimanche, prière et coïncider. Donc, tu vas arriver à Jean-Pierre même coïncider dans la prière où les chefs de l'État ont organisé pour une action de grâce où il créé polémique. Il faut délocaliser, prière, pour pousser à l'eau, délocaliser ce meeting. Il est arrivé d'abord à Jean-Pierre même et puis dans le meeting, il y a la place Saint-Thérèse. Il y a un mécanisme, pasteur, il fallait changer de date. Les gens qui ont date pour empêcher Jean-Pierre na lombango ndeko usuma na motuno yo tuninga indeko na bandino na makambo etaliba yo zo benga bango bazuzu ngala benga bango bazuzu te bango ba Kinshasa ba omi ko benga bango ba robot fonctionnaka sur base ya programme ya moto asali ya tena kati na ye kati ya bazuzu wana ya cour constitutionnelle ba Benoît Lwamba ba maître Nkulu bali bato bali na programme ya Kabila ya nini koluka mabe ya bana Congo programme ya Kabila ya nini kolinga teke bato yo bakozana compte rendre na population basani baleka kuna na bandako bakeli mibeko yango komo bango etumbo ya bango ya ki contre Daniel Safu Kabila talia lobi etumba Daniel Safu soko tike na kata ensemble wana ye pa na wiplo ya kate bino bokoso wana nkuku soka moni ali contre population ya ye ba ke Daniel Safu ko bima libanda ko ebisa bango bien ko fongo wa miso moto mabundo Kabila tinda kikuna tala makanisa mabeba alina yango moni tango bazuzu wana bafandi batali babi moto akeli tosani totinde libanda tozwa moto bafota kite na bana mwamba tosani tokotise ndeko na kopesa ondakisa tala moto lokwa Raphaël Kibuka o MLC deuxième na mwamba na baponami après général Jean-Marc Gabuti bakozwa moto wana basali fiko Kabila bitebo tena ye libanda bazuzu basali ba exécuto ya li volontaire Kabila yango wana biso tozolo bananini na maye nyonso moto azali garant ya institution tout kombo na MC Félix Tshisekedi il faut se saisir contre cour ya M. Kabila cour wana ezo fonctionner na ce que Kabila a dit et non ce que le peuple a dit yango moninga nazo encourager base naturelle ya IDPS tobaki na bango bo continuer soki bomoni ensemble wana bato batelemi balingi basala loi ezali contre population boyeti libanda ya ndako wana bakeli mibeko botie bango sukuma boyebisi bango soki bomeki tokobeta bino moko be bokozwa mokato eyali mpona nini po bino bato bovotaki bango akomi wana na makasi na ye moko te na makasi ya peuple ali korepresente peuple ali korepresente FCCT bali korepresente KHT nyonso bakosala efo ezala na intérêt ya population soki omoni ensemble bazali kokende contraire ya intérêt ya population fo kotelema tala na 18 ya Kabila ensemble kweyisa tabiki te ni ministre ni vice ni mandataire mais cette fois-ci tozali kolikia ata kobali majorité mais majorité ya solo ezali peuple azali kotelema
na yepona suki sa de Ousmane na motuna monene on a koki koyebisa monsieur Félix Tshisekedi en tant que président de la République, en tant que garant de l'institution. Et ali etumbo yo bundaki na ba Jean-Pierre Bemba na ba biso etumbo to bundaki tout autour na bino ya koluka changement na mboka et alaki contre système à Kabila. Je me rappelle à l'époque toi qui na meeting moko yo en tant que président de l'Assemblée il fallait ça c'est loko moko awa na triomphal Kabila tinda bato ya yeka nyama ebisi bango alobi kende kuna chama cha la police et banda na 6h tina 19h policier lembi mekanya makotinda batatana biboki makambango boki makambango na tewa na po ani mitinge sa matin yeba ke bato ba travailler contre yo bango na lelo lisuba ye tango na komona motoloko amuku ne pita ta na sila soni ne bite soka kana bambuma molimo soka kweko fanda alobite na sokipe na mosalo nzamba pesinga ba am muku na banga biso tende kona ngai kampana sadara wa bazui liste bimi ya ba pasteur balobi ke bangala si bali ba pasteur o basaka ni bato ya FCC baninga baleki ba démentir ngo na ba évangéliste kizamina babia makambo tali biso te to kana FCC te biso to ali na ngambo to ali notre église au milieu du village ye lokwa banga katena rokanso ya ye akoluka libumo ya ye muku na tema ayamba bino bapanzisa ngo Ousmane oyebi yango très bien ayebi sabino ni alobi ke ye ali moto FCC akobattre campagne accueilli plus loin ake kozwa le fou du roi o babengi na komba Kokonieng atikele cher na aseka Kokonieng alobi Joseph Kabila na Marie-Olive Lembe baboti mwana kombo na Emmanuel o babengi Ramazani Sadali bandimi na aseka bamfute wana babeka maboko basepeli ye moko eveka ye amati kwa soutenir maloba ya Kokonieng azui liputa Sadali asambela lobi bo voter Sadali de konangai tango na komona ne kiministre ya modèle wana ne tumbo Félix Tshisekedi abundeli peuple congolais soki bo soto ya modèle wana ba muku na balingi ba nango ndenge yaki na Kalamas opposition FCC OBPP à l'époque ba konga basa l'activité po basa ni ba créer contrepoids soki lelo ba toloko ba muku na lisusu ba ye na ba même aventure o ba bande ko fonctionner nango à côté ya Kabila balingi ba ya nango lisusu pembe na Félix Tshisekedi c'est le moment biso to belelo. Mais c'est Félix Tshisekedi fongola miso batoloka bamukuna surtout bango bakomi kolinga bazwa ye ateka batu makambo alie l'église oya ye ye akomi kokatsa lobite lokwa na kina ngana Kabila lokwa o Félix Tshisekedi ayeza makambo makwetu na sani na kota te bokota Félix Tshisekedi alolengi wana te yo bosani awa mukuna sesa ka mens na martyr pona ko soutenir troisième mandat Kabila o nzamba confondaka bango ba prophète abali nyonso atindaka bango mbula na Marini Bodo bapola tango kwa bakoti na kata stade ale mbula ya nzambe ye badi kosikisa bango mbule beta bamuku na bazaisa activité te pona kolakisa bango makambo wana nzambe ali na kati te lelo lisusu olingo na ba même avanti pembe na ndeko Félix Tshisekedi tala mikolo uti koleka ndeko nanga Ousmane muku na linga beta bunda na secrétaire à Renaissance en plein stade passer à tomboka beta bali ndenge moko ye ngo imulunda na mosusu aka na assemblée provinciale akoma pomba godempoi pa koma ko sabato abia 17 diplôme azana 15 doctorat 16e na ezali aka karateka 17e aka pasteur donc soka azuya ko roso ko beto ba coup et puis akangiso et puis ateyo na côté est-ce que bato na bali na leçon c'est là où que j'interpelle M. Félix Tshisekedi comme président de la République. Bilan 2023 kozana moto na kozana moto abato wana te. Kolanda barena wana te bato positionnement bango ba okakasoni te. Lolengo bakotisa ki Kabila na libulu yango wana. Miso te. Bato bazoninga baya po ba profiter bata intérêt na bango. Bango wana bakoindui yo nere. C'est le moment il faut côté mais la muku na ko ki se soni. Ko bi se makambo ya yo na ndimite ke molimo mosando solo la même na yo. Soki molimo mosando so agana yo makambo ozozo les devant ko so ngoto. Mais na ce mais c'est que ça la malobi prière action de grâce. Yo to ko ebisa bana Kinshasa lobi bakende ko yamba ndeko Jean-Pierre Bemba. Oya assemblée la église na yake messe église na ye. Oto ko ko ba ya. Donc yo olingite bakende na stade te. Olingi yango te pona nini? Po yaki makambo ya laki na tango ya Kabila biso to boye nsu boye bisa biso ke tala Félix Tshisekedi ye ya komi na lignée na batrasa Kabila dikolo nini ya ba vampire lokwa ba mukuna bo bazotema ba otale ba intérêt na ba nani abosani ke mukuna na Marini Bodo baka ba FCC ya kobomba te lelo ya komi Tshisekedi ndeko
tango biso dozo bunda awa na ba Félix pour na changement muku na kana ngambo na biso de Ousmane atika kozala te bako baki bato baki na ngambo Kabila ba bomba te soki mikolo tikoleka wa akombate même Kabundu Alesa afingi Kabundu Alesa ma nyonso ya lobaki contre Kabundu Alesa na rokanso ya ye et puis moko lisusu autikoloba so autikokumisa so Kabila mikolo tikoleka sans position na vie nyonso wana ni intérêt libu yebise faza na conviction il va en eloko akokufa ponango netinga nde na libo mikolo nazali ko se sentir nazo pressentir yango na mona ndeke kande ko sa ngobila makasi tia ko zwa décision babo akanga na fleuve donc on a raté ki liwa na boko Kabila nazo mona yango ndeke ngobila ndenge aliwana suka ngobila ko zwa décision dans le gouverneur ya fi kindomba il faut ko boaka na fleuve na ko tika za la libo osalini na seni ngobila saliba kitasa mabende konangai ngobila komi gouverneur sur base de loko tobeki Ganyaka tambusi Ganyaka corrompre ba député na $70,000 à chaque. Tous les députés provinciaux ngobila kobenga bango ya bisi yakawa na commission ministre provincial 70,000 yango voté ngai ba nyonso ba pesi ngobila mingongo na bango lelo bali dessus ni no ngobila se bango ageko zwa mwasi moko ba embaka na makambo ya musique Rita Bola ye wana ngobila eko imposer ya lobite na chona moto a DGRK et comme tout nanga pe akolia et comme tout nanga pe akodondwa ya kozwa misolo na pesa ki ba député pa ba voter ngai na sani na récupérer yango tango na tali ngobila nommé Rita Bola tango na tali lo lenge ngobila zo fonctionner na bien malchance to wana ngona Kinshasa to kanisa ki lokwa kimbuta ke to kozwa moto wana makanisa malamu pona Kinshasa bino bokocha moto asali acha conscience na ba député. Est-ce que vous avez dit que yango moni nazali ko se pressentir na bitete et tumbo yo ngobila ina ngwa koluka ko boma su Kinshasa asa kimbuta bis na kotika ete kando e kopesa ye na godem politique ba kozwa décision ba bitete kindope photo boma il faut ko boaka na balé akende alimwa lokwa Kabila rataki e biso to ko ratete mais na chef de l'état abaki abanda ko après ça on évaluer ça peut 3 mois wana tozali ko interpeller de ko Félix Tshisekedi parce que ngai déjà nali contre ba Kermesse lelo biso tozangi ba terrain ko beta ndembo masano ba ilenge bazo ko réclamer bana bali na vacances ngobila sangani na ba bougumese limité lokwa ba Jean-Claude Kadimo ya Kalam a lisu ne lokota ko produire ya kozwa fandi afandi bato bazui ba kongoli mbongo wenza bengi bango anja singa boza wapi ba ebise ba be obuku tozui mbongo abibola ndanga na wenza kapela bangulu akokuta ekuna table tama sanga ngulu bazolia ale mbongo wana yokosa nini efuti parti wana yebisanga siko bato lolenge wana bino bali kuliki ke commune ou de Kinshasa boko changer yango donc siko na ebisi de ko Félix Tshisekedi fongola misu yo aline loko to bengi le peuple d'abord Kabila aline loko to bengi l'état contre le peuple akolinga te amona yo travailler malamu akozala lokwa c'était na kata chaussure yo la tipo ko kotambola te pour chaque fois le lagai nazoka lokolo zo soir nazoka passe na lokola sapato natala nini ali na kata eloko Kabila zoluka yango voilà yango monio na ko koloba na sukisi na ebike bande ko musubali mbisanga ba ba ko sepela te na mayo na lobby na ba ba sepeli nyonso de luki obe ezali intérêt ya Congo intérêt ya Congo to luka kinini to luka ki ke etumbo yo to bunda ki contre Kabila oyo même nationalité na ya ki douteuse mais le lot ozu moto ali congolais de père et de mère oto yebinga na malamu ye wana moto komi président de la République etumba na biso ya ki changement contre le système Kabila oyo l'état parenaka mafia na sommet à l'état mais le lot ozoli qui a été Félix Tshisekedi na yebali na même combattre Félix ali na combat le peuple d'abord mais Tshisekedi peut fofungola miso atelema bon intérêt ya bonheur ya population poto zali ko yebisa ye ndenge peuple asangana ki contre Kabila na maponami abeta ke makale kale keba to boye un jour même FCC ba comme na discours tala Félix Tshisekedi a qui présent ça de l'autre côté c'est le moment ya koluka bonheur ya population et puis même na ba ministre oh ya kocha il faut to ali na besoin qualité à bato malamu et non bato ba ko travailler contre la population voilà on a ko koloba yango na na sengi bo moko na ba congolais nyonso o linga ngai o sepela na ngai te mais bonheur on a sukisa na ko koloba po moto moko atuna nga biki ndomba yo na Moïse Katumbi na bito bo welela nino bo fingaka yo finga na bina finga ka Moïse Katumbi te pona obagi ne kando ike na lobinde ko na ngai atako Félix ngo bino bo be mutu mabe
biso na tango Kabila tobeke Katumbi aza italien na tango Félix Tshisekedi bazongise congolais yebisa biso mabeza wa Kindomba to comme na suka ndongo lobio en tout cas merci d'abord on a ndenge lelo to solo site bêtement maso to revenir encore pour te discuter docteur bosani na mwa lombango makambo yanga ta on a gekuna na bazuzu esiko basambisaka makambo dernièrement bato PPRD abimisaki misolo po mabunda bimisa misokuna na assemblée batiki rubrique moko kuna na bisaki kabundi foko vena ngo na tango minaku activité PPRD misolo bimakuna na assemblée nationale ba communicateur na bango misoba zoka kuna na ndako assemblée nationale soko fongoli misote eloko wana foko landela kayango malamu ko yali misolo mboko bango bazoka kuna ba ko affecter budget assemblée nationale misolo zobima zobima pour na parti moko pas pour na assemblée donc foko fongwa miso tango bilenge na bango batamboli mokolo elekaki malchance nazolika na kutani na bango bamoninga oyo finga Kabila balongo na makambo Kabila bameminga o babeta ngai kwa nini na finga ka Didier Etumba nga tuni bango bino Etumba ekosa nini na makambo PPRD Etumba biso dobi aka général aka soda aka na parti politique te aza politique comment aza politique ndenge nini bilenge ya PPRD bakolinga basangana contre motopo ani po critiquer Etumba. Est-ce que soki na obina tune Etumba asombaka mwana oyo ye moko mobali wa kombi sénateur ta mabala ni na mulonga ni oyo ye cadeau ya mariage asombela ndako na limité $820,000 américains tango asombi yango nga tuna na bi azwi misolo wapi lolenge na lobaki nzoka nde Etumba ali na bato ya parena ose ya PPRD po balanda yo baluka ngai basepela te makambo balobi trop c'est trop na simbi moto na boyeko simba te komba moto ngone babisinga Etumba nga na lobi bango bungaka ete na koko bunga te po na makambo Etumba na ali na zongi avec force na gina problème à santé fallait na zo temps pour réfléchir na sala analyse na ta lolenge ni mboka yali kokende na comprendre que Etumba ali makasi po ani po 18 au Kabila échoué tango akei na maponami ayebisi nanga lobi nga kuna na présidence na eloko ochate population ko sanctionner ngai na moto ya ngai mais loko esengeli yo sale fo yiba kaka makambo etali ba député donc yango ale tuko ya ngai to côté le matoko kanga monokote to lobi tozo kunda kombe yali na proche ya population soki bonheur ya population Félix Tshisekedi a pesa moto kwa encourager soki to Monique a travaillé contre population to kosani to koza batali boso to kosani to koloba mais suo ya biso ali te que to souhaiter les malchance suo ya biso ali to sani to tindika asala ya malamu et siko ya kosuka oya koya pasa nini akoba a continuer na yango na nini développement za nini na mboko ya Congo ali ya motote et ali ya biso nyonso ata ko Kabila bomaki yango ata ko Kabila kotisa ngo na kunda lelo yo c'est possible Félix Tshisekedi asani espoir ezali déjà on a bongo sa peuple congolais espoir ali boso ali ni tango moni soda o na tango Kabila aki négligé soda aki na considération te soda akobela l'état ali na hôpital ito ko traiter mais lelo Félix Tshisekedi aya lobi que soda congolais ali lusu na droite ya kobimisa misolo na pas que ne ba monganga ba salele que no ba ali na droit na ba veuve ya ba militaire na orphelin militaire na ye moko soda mayo ezakate na kati ata bazongiseli bango yango balobi ke bokomesuma ya libulu te bwali bato lokwa Kabila lokwa bino pe bwali na droit bomela mayo Kabila melaka ya bien na basifa bano ya ye voilà soki déjà fort à modèle wana et ali déjà biloko faut ça nini il faut encourager soki na memio lisu na biloko mususu to bolo be espoir tango ali gomo akaso ngai yo yebi usumani kaso ngakanga ngai kaso ngoyebisaka ngani alobi na nga soko simbi Kabila et aloko simbi ngai po Kabila muto apesi nga mosala yango moni abande ko boma bato énergie nyonso akokanga biso na force nyonso mais lelo yo kaka songo na komi général na komi discipliné marche ko sa makasongo akokanga moto te marche ko sa makasongo akoboma moto te et ali déjà ba biloko ezali déjà ba biloko to ko koloba espoir ali na colonel moko ali kuna babenga Geilunga au service à renseignement ya pire ye na tango Mobutu ayaki Mumbandi Kabila ya komi Katange lelo na okia komi Muluba Mbujimai tala bato identité donc on a une identité pour côté voilà nous sommes à la fin merci na bino nyonso merci na ba ona sobolandi biso André Ngoma na Allemagne Nico Kalukuna merci na bino nyonso boza tellement Bokecho Yambo sans oublier na Bokecho Yambo partager sous bakobaba commandant de bord Bogis Bompema pe na pesi mbota ali moko ba soda
Bemba bandeko nyonso bali na l'autre part j'ai senti comme si moi sur la fiction mon côté na bango pour bango comme na continue na combat contre ndeko na ngai etumba oyo bokecho abundaka na obokisa zobunda na obiso tozobunda ezali etumba oyo ezali peuple de moto azali priorité na biso voilà et ali etumba te contre l'individu soki moto akobunda contre l'individu wana etali c'est combat mo bandi avaso bamso babi combat bo bandi ko combat va faire donner encore le temps avec Félix Tshisekedi ndeko na ngai même bima lelo yo so ko tirer soki ko critiquer Félix Tshisekedi ngana lobi yango biso moko ndomba na koza moto liboso mais dolingi etumbo ezali ke total soki résultat ya ba valeur ou bien résultat na makambo ya la kibiso ko kisamite pour le moment ngana ebisi bango moto na mudabi komba zobunda mais biso tozobunda ezali bonheur ba congolais soki Félix Tshisekedi do monika tamboli na ngamba bonheur te voilà ngala yo na ebiso na lobini na li contre mayanga no bazo sa lobby parce que yaki loko Félix a combataki voilà oh Kabila bane ko monza biso passe voilà yango wana na ebisi bato lobby bakende ko yamba moko bato ba contribuer ki na ndeko Félix Tshisekedi na opposition Bemba. Voilà mesdames et messieurs, nous sommes à la fin. Merci Nabi Nyoso na ndenge nous qui vous raconter sur votre attention. Tokutani mbala ya sima. Bye bye.